Fiona, ah Fiona ndinga zana Fiona si ba nga bien. Eh Fiona, soka bikuta singa kata bien. Mais moi sina nda kusona besel kata sara na ngote. Mais nga na bisaki bino na za pepo na ba papa na za pepo na ba mama. Mais songa na zuru ba mingi pona ba mama po na linga ba mama mingi. Na olo ba mingi pona ba papa. Eza na ba papa na ba mama mo bwe ba papa ba ninga ko souffrir biso makasi. Po soko kyo tala ba nka yuna mba inoka ba liya na mbanga ba fi banaka. Ba sara bo ba kota na chamba kendo si ba na ba kyo sara bo. Baninga ape ko nyokola biso makasi yangona mituna ka pourquoi ba papa ba soufara biso ba nyokola biso to sala bango nini ndenge pe ba papa ba tuna ka biso pourquoi ba mama pe ba soufara biso ba mama pe ba nyokola biso mbasi musu ba ibana bango te soit fe kangé makasa zo ebate akosenga mbali ninde ni po na okiposa ko siba azoko ko ebisa mbali netete. Mais yo depuis ba ye ba yo soko matil ko lambe to zuma ko lalo finikita papa pe kuna papa sio mukongo bolé na bino tongo etani. Po oye batande ba beksa kambalite, oye batande ba bonde la kambalite. Biso to benga kamibali ba za ba bebe. Mobali ato ozui eza lokwa ke mwana muke, obwa ke olobine ko simba te, me mwana ko simba kande ti ba mibali ba za laka. Luka ka mwaye ozwa ka mobali no akota na kati na yo. Okuta mbali no ba nkunze tondie otiki kaka bongo, oye bino tende ni ba za laka pona mbali. congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là makam wa danger di kito Congo Dialogue bana poto bana king na pesi bino ba mbote na bino nyonso monde entier mo bimba na pesi bino ba mbote na bino ba o balanda ka biso ba o ba sepela ka emission na ngai ba o pe ba yoka ka bien emission na nga na pesi bino ba mbote na bino ezanga Nadej Mujinga mama popo ngai ona eli susu na zo pesa Francine Ngembe mbote na yo na pesi Aisha Lance na zo zonga kota Francine Ngembe tala e kaka mère mobe oyo asara nga puna zala mère mo oyo akomisanga boye yango na pesi ba bizune ya tro Francine Ngembe eza Nadej Mujinga apesi ba mbote na yo na pesi pe bande kuna nga ya mibali pe ya basi o basepela na nga na bi mission na ngai na ningaka bino mingi tala kaka na bi eza pema makasi eza pema mwasi o baebi ka pesa kabilengi makasi yango na olo bana bino eza pema na ndenga danger eza pema makasi na ebisa ebino na tebilo likola table na ngo olia na fourchette na ngo olia na maboko muta yo kaka sentiment ko lia eza nani eza ndenga yi mushinga na tuni bino question o répondre nga numero na ngeza Ya komimina ba papa po mutu na mutauta na comportement na wazana comportement ni wazapi na comportement le ba okutana ba sala nini ezala kaka bongo mais il faut soko yebeli deja mutu no zana na ebi mutu na za boy ngape na za boy e sala bien yango na le musu ba mama ba opesa ba faute po ezala ba mama pe ba obenga nga yo lobela mingi kaka biso ba mama mais mibali lobela kate non mibali pe ba za salité nga na lobango ba mibali misusu pe ba za salité mobali musu so okute bo pe na salité
stabilité au coca coup trop fin na été au coca peu cola na été et ça t'es qui n'a pas sa faute car la maman non na le bar na ba maman po maman abonisara mobile mobile à cause à l'année salité na dengue nini mais yo moi si sur sa propre ouais bande ni abonisara mobile y'a un autre na n'a pas sa maman trop faute et ça pour na bongo et ça t'es qui n'a pas sa maman faute na dengue ma ben non na pesa ba mama foti na ndenga mabete na pesa ba mama foti po ba mama biso toza ba mama mwana mwasa ta mwana mukie atako ndeni azaka ka mama yaunga na lubaka na pesa ba foti na ba mama po ba mama ndi mtu baye ba ndenya ko batela biso ba mama ndi mtu baye ba ndenya ko bexe mobile mama e ba ndeni mama ne msusa koza na mwana bebe na ndaku mwana bebe asali mwa eloko mobe papa oye ba ndenga obongisa mwana te mais maman zana a yebi ma yele nini akoko bongisa mwana ma yele nini akoko zwa mwana et ça peut le ke papa pe a yebi ke mwana na nga mobali nde na zabo fona sombele chemise a boy fona bongise bo nde tipe ba papa bazala pe na ba souci na biso e en mosusu abimi bo ayo kozonga mibali bazebele so baza 10 c'est que moi tout cas 10 moi 4 baza bien 6 baza mabe ponini la bazo pesa papa le rapesa ka e baraki wana mwasi na mibe msupe bazumbo mpe bapesa na bompe ba cité yonga na zolo ba so mobale azo changer na kacha ndako mobale azo changer na libanda mobale azo changer na yo muto a vivre nayo c'est que oza mabe oza na comportement mabe po mwaso ya za mwasi malamu alukaka abonsa mobale nae alukaka aye bandenya koza mbaye depo mwasi msusa koza pe mbala senge pe nzoto bwe apimeli nae ye mele mobala ko mona ke asenge nzoto yo pimeli akene libanda ba pesi nzoto ale yo bengi papa za mabe non papa za mabete papa za ni malamu me yonde ba ba, ba act nao eza ya mabe makambu nao wanu sara kani za ya mabe papa komane ko lemba akomane ko lemba nango akoma penja ko lemba nango seke abaye penza mwasi nanga ndenga zabwe asara kani mangamba malamu te sika ngana bimana nga libana na wakuta yana mwa fi mongo boya bie fi wana osala nga pona zara fi wana ah fi wana ndenga zana fi wana siba nga bie eh fi wana soka bikuta singa kata bie me mwasi nanga ndako suna bia sili kata sara anangote elu ngana pesa kabapa mama foti ya nguwana ba mama pe football limbisa nga ba mama na sengi bino pe abo limbisi makasi soki na olo ba bongo ezapo na lingi bino mingi toza na mayele toye bandeni ya komibongisa na ba papa na biso na mibali na biso toye bandeni ya komibongisa po ezala mobali mususu ko zo sale bolamu ye pa olakso bolamu mobali mususu zo sale mabe pa olakso mabe mais so ozana bolamu envers mobali na yo mobali no ko sepela makasi a omona ke bwansi nanga alinganga mwansi nanga zala bolamu mususu asala kangai yangwana na opesa bino ba merci na bino na pesa bino ba mbote na bino bana baso balanda kangami balo pe balanda nga na opesa bino ba mbote na bino makasi ezanga na dej mujinga na so tali sabino ndenge nini batu ba vivre kana mokili oyo ndeni mwansi na mobali bazalaka ndeni mwansi na mobali bafanda ka bazalaka ndeni baso landeni mwansi mususa ebine ndi baso lisa mobali nete afanda kana mobali me ayebi te baso lisa mobali ndenge nini ayebi atali solo akobete na mobali nete mobali akokoya bwa afandi kaka ba seki ba seki balali non il faut bosso la mamba ba vie o faina papa bozo so la nae mbasi msu ba ba na bangote soit fait kangé makasa so ebate akosenga mobali ninde ni po na okiposa ko siba azoko ko ebisa mobali netete eza sentiment ya batumi bale sentiment batumi bale moko koko yo kaposa ebisi muninga moko pa koko ebaposa ebisi muninga eza te kaka papa nde mutaye bisaka o non eza pela papa msu pela ka fandi bo mo service te ngande na sabo na okiposa ko sala mais mon bal a permettre à bi eh moi c'est dans la singe tu connais ça et ça là bon moi sentiment membre mais yo depuis bah hier bah yo soko matir kola mbeto zuma kolo là le fini qui tra papa peut qu'on a pas pu sur mon congo bolé n'a pas notre temps ouetani mon bal est dans côté du chacun soukoli et long on a pas ça nous faut oh et bien attendez bah tiens mon bal mais il a douché te oui attendez bah bon c'est là mon bal il bilan bate oh et bien attendez écoute bah ça là moi déjeuner mon bal a déjeuner pour que mon salon non mon bal n'a qu'une dame salon zala oh et bien attendez bah bon ça mon bal était mais mon bal il soit écouté un mois film au cowboy bien azo bon qui sait azo salé ma camion cowboy bien allez vous passez mes papa foot ma papa bazana bon père bah foot mais bazana foot mingité pour ma papa bah bébé cannabis au basi ba papa pe ba beba kana biso basi nga nzan de kona bino mwasi na zo bisa bino verite ba papa ba beba na kana biso basi mtoto bebi saka ba papa papa koma ka yena nda ku bo simbie bo anaza nga ko lemba tikanga na lala a uti deja ko sala ne libanda kuna po yebi ke yoko to a akoma ochaka
afanda kuna bokolo na ngabana ah afanda kuna skoyela ngabilamba ah atika makere seke mobala koma ko bayeyo mobala koma ni ko bayeyo po azomona ke ozana sens mon côté ozana na tina mon côté liboso nae yango balubaka okoma no ridwa ndaku okoma no ridwa ndaku mobala koma ne ko zwa mwasi mususu na balabala bimisi e bake ba meli ba lango ba vivre ayepe 23h a koti na ndaku ala lobi na tonga pa bimi pona nini mobali deja abaya yo mobali abaya yo me mobali zo bayo pona nini po yo moko zo sala ba comportement mabe ozana ba sale comportement sale comportement po oyebe atande ba beksaka mobali te oyeba tande babonde la kambali te biso to benga kamibali baza ba bebe mobali ato ozui ezalo kwa ke mwana muke obake olubine ko simba te me mwana ko simba kande ti ba mibali bazalaka mobala koza la kutu nde kuno mokwa mwansa faina nda kuna yo aza propre aza bia so sala makambu o mobala bandoko luka akosala to azwa nde kuwana pona ni nyomo ko ebelo ko tote mobali nanga linginde ko langa te mobali nanga lingi kamaradi nanga makambo azoluka yo zo sala ngo te me kamaradi no azo sala ngo akei bo mo bate kamana nanga za mabete pa mama bongama bongisa bongisa ezaleli na yo bongisa kufana na mobali na yo okosepela na libala na yo okosepela pe na bolingo na yo po okozala lese okufanda lese mutu moko ta oyobeta kokoko salabo e yo sabo e bwet non po ayebi e mwasi wana bafanda kana mobali ne me mwasi wana basakana na mobali ne makasi e mwa mwasi so ba salabo lingo ba mobali na mobali ne e bakome so pema okokate ba omeli so pema penya makasi po maka mulingo na bango basala ka ba omeli so penya pema e pardon mama nga na koma nga pa na bango te posoko kyo tala ba nka yuno mba inuka balia na mbanga ba fiba na ka ba sarabu ba kota na shamba baki ndo siba na baki osarabu okomo chaba nyinga mala lesi mwe ba pusa na pembe note po bo sana bo lingo mwona mbali nukutu batu bako kompante mesoko yo sala ngobongo oko sepele pe na mobali boko sala bie boko sala lesi mobali pa ko sepele pe azumwa sa malam me yo soko zanu malam na mobali angote mobali soko bimini bando bengi mobali na zandumba yonga na pesa ka foti na papa te na pesa bino foti na ba mama po mama oyebinde nyonzo mobali note mama oyebinde nyonzo batela mobali note otika no mobali lesale se mobala koma ne ko bima akoma ne lokola pigeon moko boye eske ko kutele a tubi na ye eske ko kutele a tubi na ye yango bino pe basenda ko bozo kufa mingi na ba maladi po nini okipa mobali no totika mobali na tambola bitambola tambola melaka ko kendo kuta na fimo boza maladi fiana zo sale makamba bien me amitiki azu yango aliyo pozala kino na ndaku oyepe ale ozui eza bien te eza propreté ba mama to changer ma kasi na expliquer bino bon po boye ba ke pourquoi na lobara na ba mama po mabe bandaka na biso basi ne mtu bandaka mabe po mobala kokoza ne mabendenge nini me yusu ki mwaso za no pose oza calme ozo ki pe mabene to zo luka koma o bonde la ye yo luka ka moye ozwa ka mobali no akota na kati na yo mobali soko lingie makasi ata 17h bandoko ya tabandoko zonga te akoma kozonga 17h 16h tena kina nga a mwasi nga sto sakana na mwasi nga abandoko zo ata ko bimisa yo abimisa pe mwa kwemo ngo boboke bo meliji bo sali makamnyo so ali esil mobala ko peso ko sengo nzoto likola mbetu oyebino tande ba pesa mbali nzoto te ko balusa pamba oyebino ko siba mobali te baninga basiba mobali ndeni ofiba kalikata mbali nonde ngini otaka mobali no propre ndengeni okuta mobali no bankunze tondi otiki eka kabongo oyebi no tendeni basala kapona mobali bozala mayele makase ke sepelisa pe biso bande kona biso ya basi e ke sepelisa biso makase ezape lokola ba papa ezate ke lere tozo conseiller ba mama bobino ba papa bo fimbi mutu non papa pe ifo ko yeba ozwa charge ya mama mama lataka nini mama lingaka nini mwesi na ngazala ne ezala mwesi no bimane na dibanda Eza la fiancée non eza la nani foko yeba ndeni ya kobatela mwasi foko yeba ndeni onzwa charge ya mwasi yo okoma no kaso zwimbo ngoke na ba romeli masango langwe oyo zongi okomi kaka bomeli masango langwe oyo zongi ifoko yeba ndeni onzwa charge ya mwasi na yo mwasi no yebo lata te mwasi no koma ko lata lokwa bilamba mbo lokola bato akala mwasi no yebi ata ko vivre ata mukete
Moi, si nous avons eu le mon côté, ma papa bozoa na bino charge à bas cité, boye bino bino de bas soa charge à moi cité, oye bino roulette à moi cité. Mbon wa pamba ya kolia opé sakate. Moi, ça comment qu'on débrouille côté comme un cala qu'on luka moyenin. Et ça, c'est que nous avons eu le bal à Kishasa. Non, nous avons eu le bal à son monde entier, à la pote, à la wapi. Okoya kokosa ozo so mwana bato mwansi ozo souffrir ya koma lokwa ko sale la yo yo koma lokola mwansi ya koma mobali me yo papa ebi atendenga ko kipe mwansi to ebi atakundenga ozo charge a mwansi te me il faut ko zana mayile faut ko zo charge a mwansi mwansi ozo pe so sentiment mwansi ozo pe so bilingue mwansi ebi ke so bolali na pesa ko ba makambo ya sala ko makamba bien kolia na ye kolata na ye kozala na ye et ça la ka bien yango balandi biso na opesa bino ba conseil na pesi émission onso na sala na sali pour na ba mama na ba papa na pesi bino conseil pour ba mama bele ba olo ba kana biso olo ba na mibali te nga na tali saka ba mama pour mo bala changera pas mama biso ba papa soto olo ba bango pour ba ki pa ka biso bien mon bel monsieur Kobo Tsoba na 5 4 a ki pa bango li susute comme peso passe au comité lenga nous otambola lokwa mutu o kuta zanga mais azo charge ya bana na zo kangote mais a ebite ke un jour bana na ba ko sunga ye na vie ya basi ba ko bala ya mibali ba ko zo misala malam ba papa bozala pe mayele bo sunga biso pe ba mama e sala biso bien makasi e sala biso kitoko makasi on a pesi mbote na Francine Ngembe na pesi mbote na Francine Ngembe makasi mama o asala kanga pona zala na pesi Aisha Lens mbote na o makasi ezanga Nadege Mujinga mama popo numero na nga telephone na ngwana ba mama bo benga ba papa bo benga +243 85 29 04 46 4 na suka +243 85 29 04 46 4 Comprenez la paix si nous bambo tena bino balandi biso na linga bino mingi ya trop makasi bo kantate Nadege Mujinga abunga azali yango na bisabino na tie biloko likola table na nakolia na fourchette na nakolia na maboko ba bizwa trop na zo lela pema na mutu oyo azo filme nga zo bimisanga kitoko na leli makasi pema eleki congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là makam wa danger di kitoko Congo Dialogue.